Video Kinshasa. Video Kinshasa. Nga nazwaka temps ntango banome mokonzi nani ministre ya culture, nazwaka temps ya koye kotala ye, ministre na biso Banza Mokala. Nazwaka temps ya koye solola na ye, ayeba à peu près banini tusa boye. Esali kaka pasi, esali kaka pasi koperdre motu tozala ne kala mingi te. Et puis na matanga ya papa Wemba, asalaki discours, tozalaki wana, tomonaki ye. Esali pasi, esali pasi. Je pense namonaki yango lobi ntango ministre na biso information, Lambert Mende, apesaki information wana. Esali pasi. Je pense que no, bon, mes condoléances kaka. Esali pasi. Bon, souvenir nazogarde parce que nayebaki ke ndako esika na ministère ya culture ezalaki vraiment place na biso, parce que abandaki koyamba bato nyonso. Donc soki oye, osengi audience oyo ya kosolola sujet, abandi kozwa temps ya koyoka bato nyonso. Et puis azalaki na besoin ya koyeba mpona kobongisa babiloko ezalaki mwa mike mike. Souvenir azogarde bien, soki oke na ministère ya culture, okutana na ministre, ezalaki makambo te kona ozela bani tusa boye te. Ye moko abandi koyamba bato. Souvenir naza na bien yango wana. Video Kinshasa. Video Kinshasa.